Na pesi mbote na ngana bana Congo. Wabino molobeli ya mboka le prophète King Mbielize. Naza déjà en direct. Na kosenga lokola leki na nga papi gene alobaka lolenge ingénieur Steve Malungwe ne alobaka lolenge pe oyo tobengi bokechwa yambo na komanda eso bokoto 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 eloba komanda eso eloba leki na ngai bokechwa yambo l'air est grave papi gene l'air est grave ingénieur Steve Mangungwene, l'air est grave. Bande konangai, na sengi na bino bokoto. Molobeli amboka Bishop Elize yo na ye lisusu. Bande konanga bokota, bokota, makambo eza ye bele ya koloba. Oezo leka na Congo na kokanga munokote, na leka ki dimanche, na ye koleka susu mercredi. Judith Mbote na yo, Sylvie Ebengo, Bibenga batu na Paris. Benga batu ebele bola Didier noko na yo vie goudron biebisa bango bakota bakota makambo eza ya minene lelo peuple congolais ya kolala te nyonso boko sala na kobimisa ngo na mpoasa na za molobeli ya mboka ya Congo sentinelle basusu batu na kanga nana cha yo sentinelle tanga mokanda ya Jérémie tanga mokanda ya apocalypse okomona ke moto penda za sentinel ya RDC na ndaku na yala ndaka ka ba CNN ba BBC ba TV5 ba RTBF ala ndaba Al Jazeera na ba masolo ya kati donc bande ko nanga bokota bokota na bokoto TV bokota ebele na tolo bela vie bande konanga bokota makambo eza ya minene ya koloba Esther Sendula na pesi yo mbote so koti Sylvia ebisi yo kota bola pe akota bokota bokota ngayo nazana nga chez moi la maison na telemi na nga confine ko confine na yeba ngote na vanda kana na ndaku banda kala makambo bele oui papi cho lenga le grand patriote na pesi yo mbote papi cho lenga merci na présence na yo patriote boya azandoki oya koboya papi cho lenga azandoki oya koboya bokechu premier azandoki oya koboya Louise Bagbo azandoki oya koboya Odombo azandoki oya koboya général Babin azandoki oya koboya Masengi azandoki Mbokeza ya kobeba Olivier Lembe asali don de faux chloroquine Olivier Lembe asali don de faux chloroquine papi cho lenga telema Odombo telema Bokechu yambo telema général Babin telema Olivier Lembe asali don ya faux chloroquine voici le preuve na étiquette ba komi na anglais après ba yoko koma na français ezalaka na yango Belgique ba komi yango na français Bruxelles ba yoko koma ngo na anglais soki étiquette Eza ya mabe, seke kisi pe eza ya mabe. Olivier Lembe, likambo nini na yo na ba Kongole. Yo zali mwana nanga, telema. Baba kombatan, babo telema. Bande konanga, Olivier Lembe sali doya ba chloroquine ya mbata. Na monde, bande konanga ba chloroquine, ba produit pharmaceutique ya mbata ezalaka. Mutako sabino teza trafic munene. Bota la netiquette wana bakomi na anglais mais na français bokomi belgique Bruxelles bokomi ango na anglais il faut tchango bokomi belgique na français if esengela keza la belgium na anglais mais bango bakomi belgique na français sikoyo Bruxelles capitale bokomi ango na anglais ezambata wana un prévali boso pona ngana lobaka avec ba évidence na lobaka avec ba preuve ya mi balé Société Oyo, Brown and Burke, Pharmaceutical Limited, eza na représentation na Belgique ite, eza na bureau ni usine na Belgique. Deuxième preuve, bande konangai. Tolo ba te, bozo kote la
Olivier Lemba sali don motema malamu. Moi si ya criminel azalaka motema malamu. Moi si ya ndoki, azandoki. Moi si assassin, azan assassin. Na yena ba preuve. Brown and Burke Pharmaceutical Limited, wana en anglais. Eza na représentation na Belgique ité. Eza na Belgique ité. Na PCO kota na Google. Kota na Google Beta Brown and Burke Pharmaceutical Limited. Ezali na représentation na Bruxelles té ni usine na na Belgique ezali té na ye lisusu kopesa yo numéro ya téléphone ya compagnie Oyo eza na Inde joa numéro de konanga 303 03 babengi street na anglais ezali rue na français. Troisième floor, donc troisième étage. Queen Kona appartement, Queen Road, Balabala Nangwezali, Bengaluru. Numéro de téléphone, y'a compagnie Yangoyo, Bandeko Nangai. PG, procureur général, Sengeli a interpellé Olivier Lembe, Pia Kangaye. Bandeko Nangai, numéro de téléphone, y'a compagnie Yangoyo. 0091, Total B 91. 80 25 73 43 26 na reprendre na lobaka avec ba preuve mitema mabe na bino Olivier Lembe ay na poison pour na kuboma peuple congolais nga sentine na kolala te pour l'amour du Congo je n'aurai point de repos. Numéro ya téléphone ya compagnie yango 0091 au 91 na français ya papi Cholenga 0091 80 25 73 43 26. Prévi à Liboso. Fax na yango plus 91 22 25 73 19 36. Je reprends. Fax y accompagne yo plus 91 22 25 73 19 36. Ba prévi yango bande konanga. Olivier Lembe ayena don ya ba chloroquine ya mbata ba faux chloroquine soki yo yene étiquette oyena ba produit pharmaceutique oyo to bengi na lopoto étiquette papier ba tie na flacon wana bande konangai Steve Malungwene ingénieur ya solo bande Ketesa ya mabe produit peza ya mabe. Liboso ezala ki Janet Kabila alobi asali ba masque wana basala ngona ya maputa na Itex Africa bande konangai basala ba masque na Itex Africa bozana poto tozana Afrique du Sud masque to somba na pharmacie masque ezali na ba trudeur masque ezali hygiénique pezali farm ezali médical. To beti mbela na bandeko ya poto ba beta ki mbela longonia likambwane lali mais ya 48 heures Olivier Lembe ye aye nyoso oyo za ba Rwanda tuti ezali nani Shina Rambo mobali ya Olivier Lembe Shina Rambo mobali ya Olivier Lembe ba kino ba yebi quand on parle de Shina Rambo c'est Joseph Kabila Shina Rambo botala makamba sali batine nanu Janet yo kende liboso abimisiki ba masque na dénoncé ba Olivier Lemba lobe akoyasu na ba masque akoyasu putala ba don wana eza poison botika ye asala ka ba don na bata théâtre azali ambassadrice de funérailles Olivier Lemba botika ye asala ka ba don na ye na abo makaba ba théâtre soki ba kufi aya kundi bango mais 10 millions de congolais na ville ya Kinshasa jamais ta fingi bango. Yo lelo Olivier Lembe oyé lisusu Olivier Lembe oyé lisusu na ba chloroquine ya mbata olobeza fabriqué na Bruxelles. Ah te papi Cholenga oza na Bruxelles oza mobundeli ya solo commandant eso oza na Bruxelles oza mobundeli ya solo Odombo oza na Paris Louis Bagbo oza na Porto. Bozana poto bobeta compagnie wana Brown
and Burke Pharmaceutical Limited, eza na représentation na Belgique te. Eza na usine na Belgique te. Eza la marakaka na end. Mais étiquette eza mbata, produit peza mbata. Ah, Congolais, naza molobeli amboka. Nazo bunda pona mabele. Nazo bunda pona poste te. Nazo bunda pona mbongo te. Ba Rwande ba lingi bisote. Bazo profite na dikambo oyo ba bengi coronavirus po ba sili sa biso. To uti kolanda mwana mobali o Faustin Fitika, mwana poto a utaki pari, azana ye na coronavirus te. Testa liboso negatif, testa ni balen negatif, ba yesu ko basa su mwasi teste. Eza na ba rezo sosyo, botala na diaspora Congo, bande kweza pasi. O mouta polobano tika olivi tranquille, azandoki, loko la Elysee, Limpombe, ndoki muta FCC, ndoki, Elysee Limpombe, ndoki. Boza ba ndoki, chloroquine ya mbata, Olivi Lembe ba tindye na mobali na ye, baboma ba Kongole. Eza pasi pe mawa. Eza pasi pe mawa. President Macron akuta na kina ba prédécesseur na ye mi balè. President Macron a bengi si opposition. Félix Tshilombo ba yebisyon na FCC kome ko bengi si opposition te. O ezali problème moko coronavirus planétaire. Ba peki si yo obengi sa opposition na Kagame. Ba peki si yo obengi sa opposition na Hippolyte Kanambe, Shina Rambo. Ba peki si yo obengi sa opposition. Mais l'homme, selon bien-aimé, oto bandeko na ngai po bien-aimé talaka na musali na nzambe na lobango pe mingi na mesala ko loba bien-aimé bandeko na ngana Congo tozana opo on a tozana politicien le plus généré d'Afrique alingi asunga INRB baboy le politicien le plus généré d'Afrique alingi asala hôpital dans un mois bashino basali hôpital ya ya une semaine baboy baboy meme le biso Jeannette tolo basiko makambu ya corona etali kaka coalition FCC cash tala Félix soki nazo lobela yo po nazali mwana mboka bao bazo bengo beton balinga kayote bao bazo kumisa yo balinga kayote Bible lobi celui qui aime bien châtie bien bana Israël basala ki mabunga nzamba tindaka bango 4 siècles et 30 ans na Israël na Égypte babimisi bango basali su mabunga babeti bango punition 70 ans na Babylone soki moni mutazo kumisa yo Félix alingi yote naza muluba mushira kasanga mwachimbao me nakoko kumisa yote po yote kimboka nakoko betelo maboko te nakoko travailler pe na yote o trahi peuple congolais o trahi combat et chenti sekedi o trahi IDPS o trahi baluba o trahi Congo mobimba kabona na Joseph Oboy kabona na Kamere Oboy me yebaka et moto ya mema Hippolyte Kanambe na Congo Laurent Désiré Kabila Shina Rambo Bomaye papa na yo ba Bomaye na Shina Rambo bozo kosela batu msu bazana ba corona bazana ba mona ba corona te bozo matisa ba nombre batu ba kufi na Afrique d'ici da tozana 1000 personnes baza atteint na corona 3 morts na Rwanda bazana 65 cas ok mort donc ba nilotique ba kufa kate na corona boya ko yebisa batu ba vantiro bozo sala te congolais telema pe na ko yebisa bino loko mususu Félix azo tia confiance na Ngobila oya zali terroriste abomi batu na bandundu na yumbi alinga ka de anu esi a prepara ki na Shina Rambo FCC Kamere Kagame oto bengi na lopoto confinement ba américain Félix ngaza na Afrique du Sud ba américain batimbisio pona nini balinga ba salo coup d'état soko ndima ka kaka confinement oyo ba déclara ki sans que yo yeba sa premier ministre yeba na Ngobila gouverneur oyo zo pe sa confiance balinga ba lia yo tant ba américain batimbisio o anile yango siko oza ko préparer peuple na confinement peuple ba préparer na confinement ba kotra peuple boy na boy ngulu ngulu te ezat plan ba John Numbi Shina Rambo bébé yake na Kinshasa donc Joseph Kabila ba prepara ki ba lia yo o mona ki tang ba lobi confinement elinga ko za la troisième pillage ba soda balinga ba kotelo na o ba bengi
la cité de Loya et quand on a quand tu as barré balobanini pillage babomi chef de l'État. Allez, président Sénat remplacé poète china rambo azonga Joseph atana ndoto kozonga te soko za la rapena ki na ntele ki bomango basoda bazawa na ebele balinga ba bomayo. Alors si ko ba américain ba ebisio préparer peuple na confinement loko la président États-Unis Trump a préparé peuple na confinement bande konanga Congolais mokote lokola na ebisaka bino sentinelle ya Congo bondi matana ndoto te o babengi na lopoto babengi na lopoto bondi matana ndoto te masque ya Janet Kabila bondi boyoki la kinga bondi mape atana ndoto te ba produit oyo chloroquine ba commune étiquette fabriquée à Bruxelles compagnie Isaiah End Eza na représentation mokote na Belgique. Bokomi Belgique na français bon boke no komasiko Bruxelles na anglais. Étiquette sur Eza yambata. Cela veut dire comprimé peza yambata. Tout ça China rambo alinga bomba congolais. E komi jenda na bango, e komi cop na bango, babo maba congolais na nzela ya ba otozo benga coronavirus. Me yeboye bakango. Olivier Lembe. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Aux anneaux chrétiennité. C'est que l'homme aura semé, il le moissonnera. Et Dieu ne laissera jamais les coupables impunis. La mouka ezawana, bazana batu, bazana ba moyens. Bako contribuye pour na likambetali coronavirus. Eza likamoko planétaire. Et na, j'en profite pour na repè sa peine de konanga Jean-Pierre Bemba Gombo. Mes condoléances. Na mwansi na ye Liliane Bemba. N'encadra qui famille 2006 à 2010 parmi les trois encadreurs spirituels na papa Jano avant Tikabiso lelo maman Liliane Bemba Koufé Akoufeli lui Carioca grand frère na Bruxelles mes condoléances à la famille Carioca na mes condoléances na MLC ndeko nanga botelema congolais mokote alemba toye na likambo ya kata oba bengi kata katanga. Mais au Kamusanga, il est kinanga Esther Sendula. Yoza la ambassadrice ya funérailles. Mais amawa. Eza mawa. Olivier Lembe, ambassadrice ya funérailles. Salaka na yoka kunda, bomaka no kaba, bata théâtre, okunda kabango. Mais bakinoa, oboma bangote. Talangana telemi, mwana Coutinho Fernando, alobaki na 2003, sauvons le Congo. Obaye baka komba nangate e bandi na 2003 avec Coutinho Fernando sauvons le Congo. Hallelujah. Coutinho dessin animé ya kufakate ya kotika la pe okufate. Azo c'est l'enlèvement. Nazo yebisa bana kini. Mutu moko te amela chloroquine. Yo médecin oyoza na inerbe. Tala kebana yo. Kebana yo. Na yebisi yo kebana yo. Tala toza ben intellectuel. Inerbe n'a pas qualité ni expertise pour analyser les médicaments. Oye bien, INERBE n'a pas qualité ni expertise pour analyser les médicaments. Bino bo sala ba recherche biomédicale, bo sala ba analyse ba médicamente. Botika. Baza ko utiliser bino Jeannette Ayé, Olive Lembe Ayé, mais kuna Zoé Kabila. A kotisi ba arme. Zoé Kabila na lac Tanganyika na au bord ya Tanzanie atondisi ba arme ba botole biso village kuna Zoé Kabila a semé ki na yote Olivier Lembe oyo Zoé Kabila sali aza semé ki na yote donc yozo sala makambo malamu soit disant bango ba batiki yo kuna bango ba lingi ba botola mboka kata katanga euta wapi euta na Joseph Kabila euta na John Numbi euti na Zoé Kabila. Oye biango malamu, Gédéon Kyungu ba condamné à mort à 2010. A koti na prison na Kasapa, a s'évadé na 2011. Na 2013, a eko se présenté na Monesco, ba zongisye na prison na Kasapa na Lubumbashi. 2016, Joseph Kabila bimisye, celui qui est condamné à mort. Mais non! Non! Atabino moko, Félix Ozala ki na biso na opposition. Oyebaki makamba Gédéon te. So oyebaki yango. Ozo zwape John Numbi oyaza même village. Même chef coutumier. Félix,
na Gédéon Kyungu ozako loba na oyo babengi John Numbi keneko si sabitma keneko tia kimia na Katanga keneko tia kimia na Este. John Numbi azali recherché, John Numbi azali criminel na amisi Félix ozali traître na kotika la kobetelo maboko te oza mouté mama B. Félix oza traître soki o changé te Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki na 80 millions de Congolais simanaye ayebisi Laurent Désiré Kabila yebisa ba Rwandais senga bango facture zongisa la bango azalaki na ba peuple na simanaye papa na yo Etienne Tshisekedi azongisa ba Rwandais Laurent Désiré Kabila yo kai conseil na ye ba Rwandais balingi ba boma Etienne Tshisekedi ayebisi Laurent Désiré Kabila tindanga na kambo ya kamwanga batina na kambo ya kamwanga kuna batazolo milayi bako kota te. Me yo, lelo yo okomina, bapesi yo esika wana ya kopesa. Basimbisi yo ebonga ya kosimbisa. Tomona meme na Afrique du Sud na Kinshasa, mwasi ya bali mobali. Mobali ya ozala zoba zoba te. Soki Felix babali yo na Joseph, abizwa ekiti wana, apre na korekipere ango. Oko zala zoba zoba boyete. Bazo kbe Felix beton beton. Oyebi malamu, Gédéon Kyungu ndenga zawana. Patron na ye zanani. Joseph Kabila. Patron ya Gédéon Kyungu zanani. John Numbi. Zoé Kabila. Jeannette Kabila. Après, yo pozo zo sous John Numbi zo pese confiance. Félix, tu as trahi le peuple. Tu as trahi la nation. Félix, zo tala na sima zonga mutu. Sima zonga mutu. Ozana 90 millions de Congolais sima na yo. Kabouana na Joseph, Kabouana na Kamere, peuple akondimayo. Ba combattant, ba résistant, biso bato ya mouvement citoyen la sentinelle. Toko komiso héros. Mais tant que ozaka kana Joseph, Félix, ezali danger moko permanent. Opesi mitindo ba kanga Kyungu, nena okanga Kyungu. Na Katanga, na armée. Le maître c'est qui? C'est John Numbi. John Numbi est un maître na Katanga. Est intouchable na Katanga. Mutakimisi John akimisi Gédéon Kyungu zanani. C'est John Numbi. Des camions à Mindu, il y a plein d'armes. John Numbi chedi na nzela akimi nango. Félix na ina rappelé yo, la répétition est pédagogique. Félix. Oyo bengi Gédéon Kyungu abane ko bundal 1 pour na deux choses. Découpage à Katanga. Hein? Ou Katanga comme un pays. Mais il a réussi. Tant que Gédéon Kyungu est au Bunda, il y a un découpage à Katanga. Alors, Batinda qui est à Joseph, Monique est au découpage à Katanga et au Salama, il y a un moment où il y a 26 provinces. Alors, Gédéon Kyungu a réussi sa mission. Il y a découpage. Mais si Gédéon Kyungu est au pour basse à Katanga. Comme Joseph Kabila Monique a yé moko na 19 ans a ko kodé ko balkaniser Congo té bazu azwinde ko na yé zoé a tié na Tanganyika bazu je babi Gédéon Kyungu zonga na mobulu ba distraire yo na mutu sala kati azana liboma otobengi nani mwanansemi wana bazo distraire yo mais vrai problème balingi katangé comme république té tangu zifweni di ba dia kukumbana tangu ekoki. Sai inenea, bana Kongo to telema. Chloroquine waneza ya mbata, bota l'étiquette na yango. Yope responsable ya inerbe. Soki yoko banga ex-première dame. Donc, na makambu ya otozo benga na lopoto coronavirus, etali kaka coalition, etali Kongole nyo sote. Félix, nako pe ce exemple moko. Mon frère, Akufi, Jacques Ilunga. Papa Ilunga Alphonse Diboué, c'était l'ami intime de mon père. Jacques Ilunga était un frère. Il est aujourd'hui, même à Kouf, mais c'est pour moi Azali frère Ponanga. Maman Marthe, au père, ça la conseille. Na Félix, c'était Maman Marthe. Tala moninga na yo moi, maman, à Léli Jacques Ilunga. Maman Marthe, au Kobenga Félix, c'était moi, nanangaï, toi et la mbongo te. Continuez bitumba ya papa na yo.
Papa na ya boya ki ba Rwandais. Ayebisa ki Laurent Désiré Kabila zongi sabatu oyo. Laurent Désiré Kabila yokaki. Mais yo ke ko sala alliance contre nature. Alliance suicidaire. Nan les criminels, nan les terroristes. China Rambo. L'ami d'un voleur, c'est un voleur, Félix. Félix n'a pas bengo béton te. Félix ozongi simité ma ya 90 millions de Congolais. Félix n'a pas beaucoup mis sa yote. N'a pas landa yote. Papa Etienne Tshisekedi, bazala ki 13 parlementaires, et comme IDPS, abomisa mboake mite, abomisa kibasa malibate, bakufa na baliwa na bango, kiungu ye wana tikala na katanga zana bomoy. Me yona inane, obomisi Monique Kitoko. Félix Tshilombo, pouvoir ya makila, obomisi Monique Kitoko, chauffeur na yo, dans lobby Félix, enquête ya entre 9 et suka wapi. Enquête Yantronov et Souka Wapi, chauffeur à Koufi, sécurité d'avance Bakoufi, Gilbert Chimanga Koufi, mon frère Jacques Ilunga Koufi, bâtonnier Mukendia Koufi, mais na INC Mouta Koufi, na FCC Mouta Koufi, batoubazo Koufa Kaka Nangambu na yo. Soki ba Amerike ba kebi sa kayote. Piage salama mikolo eleki na confinement oya ngobila ozope sa confiance ba ngaba kotelo ndako ba bomio oyebi yango mais prends tes dispositions Félix na lobelo na munoko nini na sala nini poyoyoka Félix ozala matoyi tozala matoyite ezo sala ba congolais pasi ezo sala ba congolais mawa mais na ko rappeler yo ngaza na nazala nazana Afrique du Sud mais hier na 21h de Paris. Vision conférence et Salamaki Félix entre le président Trump et États-Unis, président Macron et France, président Poutine et Russie, na premier ministre ya UK Boris Johnson. Premier point basololi di kambotali coronavirus. Deuxième point basololi kambo ya économie mboka ezali paralysée. Troisième point basololi ba échange commerciaux na bango entre Union européenne, Asie na États-Unis. Conférence vision ezandenge nini tant sur yé bien monté Félix oya zan États-Unis bache écran géant Trump a écran géant Macron a écran géant Poutine a écran géant Boris Johnson premier ministre ya UK a écran géant bazo solo la na conférence vision 21h de Paris nga na jour monde nini exact je suis dans un réseau Félix sont comme tout na banga ba salo coup d'état Bamerike bake bisio. Mozo continue kova na batoyo. Basololi makambo ya sécurité na impunité ya Congo. Basololi makambo ya ter babengi terroriste na conférence vision. O babengi Gedeon Kyungu. Balobi Joseph Kabila, China Rambo mutazali ko akimisie na John Numbi, Zoé Kabila, Janet Kabila, alors congolais ko zo chloroquine ya mbata. Tala, bana Congo, bana kin, oya rondi ma chloroquine wan etalibino. Olive Lemba osa sko ba masque. Nazan de an information. Ako kabula pena biloko agolia. Poison etalibino. Plan na bango ba sili sa ba Congolais boko kate. Dans le cœur de l'homme, il y a plusieurs projets. Mais c'est le dessein de l'éternel qui s'accomplit. Boko kokate. Ba sololi na conférence vision makambebele. Ndenge Gedeon abomina na Likasi, abomina Lubumbashi, abomina Kasumbalesa. Akoti si ba rebelle zambien. Po ba boto la ville ya Lubumbashi katange kweya. Zoya akangi deja Tanganyika, baya kokanga katanga, Likasi, Kolwezi, bakanga nyonso. Eko simba te. Bana Congo, naza mulobeli ya mboka. Olivier Lembe asali ba faux chloroquine. C'est-à-dire eza na poison. Alors yo mo responsable ya inerbe soko ngo okabolango batu etalio keba na yo naza sentinelle nazo lalate sentinelle c'est un gardien na telemi pona mboka nanga yo ko sala commentaire na chatio sentinelle tanga na mukanda na Ezekiel na Bible tanga na mukanda ya Jérémie na Bible nazali sentinelle musal na nzambe fo le bela politique archevêque Desmond Tutu a bunda pour la partie de Sila.
na bunda kapo na mboka na bunda kapo na mabele Félix Tshilombo wa Tshisekedi oteki mboka les pasteurs tribalistes o bazo kumisha o bazo betelo maboko soko kufa kana coup d'état ya confinement o ba ngobila alobaki basala na china gambo heureusement ba américain ba kebisakio ba pasteur na banga basala wapi pasteur kabala lobi mena e komi tangu na biso tangu na bino ah mawatro bande ko nangai insécurité na Lubumbashi insécurité na Kinshasa insécurité partout Félix mille soit disant 1400 burundais bazalaki bazaba ezalaki de 3655 rwandais bakati sina giseni bakoti bazawapi président burundi alobi ayebi bangote batu wana baza wapi ngana yebi bake ko renforcer bande ko na bango ba Rwanda Félix Congo et ata eteni mokote ko kende Congo ata eteni mokote ko kende na conférence vision ba lobi makambo ebele na ko lobela bino na prochaine émission bande ko na ba congolais botelema bolandi ndeko wana Faustin Fitika soki boki lelo akufi Félix Tshilombo Bomie, premier prisonnier non politique, Mike Mukebait. Premier prisonnier non politique, Mike Mukebait, yangono tchana prison. Tika ye oboi ko tika Mike Mukebait. Bobo lo bananga na zonga. Na zonga wapi. Sans rival azalaki na bino na Congo. Oyambi sans rival. Bache bakal na kamere. Po zonga a mona yote. Mais à couvrir ba sortie médiatique na union avant comme président étiquette au bois qui sina sans rival au bomisi bande qu'on a bu ce belé eza mawa eza passi Gédéon Kiungu terroriste Gédéon Kiungu terroriste eza passi abomi un condamné à mort azova na quartier golf banani bazo foutele mbongo yandaku na ba milice na ye gouvernement ya Okatanga bazo lié sa un criminel bazo bomaye bazo lié sa ye bazo batela ye lelo ye wana kimi Gédéon Kiungu mutakimi si asali deux jours et pas général John Numbi ba américain ba ebisi yo kanga John Numbi kanga amisi oboyi oh conséquence était à collègue conseil c'est maintenant ou jamais oko risquer lelo ba lié yo ba tumusu ba meli champagne hein? Autant la funéraire a été un Tshisekedi. Tshisekedi vivant saliba plein. Kobandanji li tin estat martyr na makolo. Mais na funéraire na ye. Bolekisi kor na ye loko la fula fula. Bolekisi kor na ye mbangu. Bakundye loko la mutu ye banate. Ah! Félix Tshilombo. Zonga mutu. Talasima zonga mutu. Bande konangai. Ya mutu ya ba chloroquine. Oyo. Olive Lembe, ambassadrice de funérailles à Pessi, Ezali, Yakindoki. Na garçon à Arike, Baituku, Ndoki. Olive Lembe, Sunga, Bomaka na yoka kabanani, ba comédien, ambassadrice ya funérailles, mais ba chloroquine wane, représentation wana Bruxelles, Ezalakate. Représentant l'usine Nangwe Zalakate. Nazongeli lisusu, usine wana automoni étiquette ya flacon la kisi. Brown and Burke Pharmaceutical Limited. Numéro nangwa téléphone yangoyo. 91 80 25 73 donc 73 43 26. Numéro ya fax 91 22 91 donc 91 22 25 73 19 36. Ndeko soko yebi anglais benga bako répondre yo bazali na représentation ni usine na Bruxelles mais étiquette ya oyo flacon oyo Olive Lembo Simbaki bako min anglais Belgique na français Bruxelles bako comme en anglais ce qui étiquette des années produits pharmaceutiques wana pesa ambata bien bande ko nangai bolamuka banakin Olive Lemba ko bela bino biloko bozwate
bozwa biloko live lemba ko memela binote na beta kimbela pona tina ba masque basali na izino na basali ba izine bozwa te bomekate bozwa te Félix Gédéon Kingu modor do pese ko simba na yango te bako kangana bango Gédéon Kingu te bako sacrifier ye pete soki balingi basa lo système babake babomie trace sili j'ai ba rwandé tout yango na kabwana na kamere kabwana na oyo azali pembeni na yo François Béa ozamujila kasanga ngabe mujila kasanga mais ozana service ya Chine Rambo ozana service ya ba rwandé eza pasi pe mawa bana Congo pona lelo na sukisi nazali sentinelle nazo ko continuer ko bunda pona mboka maman Marthe pesa mwana na yo conseil maman Marthe pesa mwana na yo conseil sans rival yo na zongi Afrique du Sud maboko pamba muta bundi pona yo asali nyonso na kina zo loba abeng le seul journaliste akiti na kina lobi Joseph Kabila za Rwanda sans rival mais Jano Kabuya ya Bruxelles azo kumisa yo bango nyonso balandio bazo kumisa yo oboy kokuta na sans rival obwa kisi sans rival eza pasipe mawa eza pasipe mawa Félix conséquence était à collègue conseil banakin bondima jamais chloroquine oya ya mwana mwasi oyo Livi Lembe ambassadrice ya funérailles chloroquine wana ezali ya faux botala na étiquette chloroquine wana ezali ya faux na basala ka ba chloroquine wana na compagnie ezane kombo ezane étiquette ezana représentation na Bruxelles été ni ezana izine na Bruxelles té ni représentation na Bruxelles alors banakin ba congolais nyonso de partout buto to la muka bazo profiter na Chine na Rambo na Kagame Kamere babo ma ba congolais na nzela ya corona e ko simba té na landi na diaspora Congo mwana mbali asali interview fitika basali e 3 examens négatif bakomi ko baba sala sou mwasi na ye ah banakin ezala kate to botele maboke ni na hôpital ba chinois bo bimisa Faustin Fitika aza congolais bozo ko sa batu bakufi Jacques Ilunga kufi na poison Batoni akufi na poison Mukendi bakufi na poison même bozo benga Didier Bandongula komboneza Didier te ezali dedi azalaki médecin directeur na hôpital ya INSS na sima ya école Malulu ya cardinal Malula na plutôt na sima ya église ya Saint Joseph na Jolou kombone dedi akufi pe na poison pona nini ba Rwanda ba monela kabiso boy na ipsa kibino ke Rwanda air na tangwa Joseph Kabila ezalakate société d'aviation kamera ke ya solona Kagame yo ke yo solona Kagame Rwanda air la société o ezali ya aviation ya Rwanda ozo ba sala kuna na aéroport anjili so de ba militaire ya service à renseignement na kolanda lisusu vision conférence vision ya président Trump ya président Macron na Poutine mardi prochain 21h heure de Paris nakolandawo nazana réseau balobi makambo ebele mais naib sabana kin boke bana chloroquine Jeannette ayeli bino masque poison na beti mbela lelo susu Olivier Lemba ayeli bino ba chloroquine n'étiquette ba komi Belgique na français Bruxelles bake koma na anglais erreur erreur de produit za yambata boke ba balingi ba kamata katanga iko ma république nana zo sala jewana Chine Rambo Joseph Kabila nana zo sala jewana Paul Kagame nana zo sala jewana mobali na yo Olivier Lembe mobali na yo Olivier Lembe mobali na yo alingi katanga iko ma république après yo le bio oza mama malamu non ozali ambassadrice ya funérailles bande konanga nazana colère sainte na mukola leo na sukiwana
Tozo na ba Congolais baza na mbongo même l'Afrique du Sud. Baza prêt ya ko kotinda ba masque na Congo. Mais ba kotinda bona nzela nini? Kabila boy. L'homme qui écrit le futur. Alingi asala hôpital. Pour na batu bazobela. Kabila boy. Appelle ça don. Boboi. Mais non. Diba diako kumbana. Tangu koki. Sayi nenea. Tangu zifweni. Tosiko lamboka. Merci nangana pasteur Mukuna pona ba efei patriotiko lembate. Merci nangana pasteur Mukuna. Mais ba pasteur obi de bozo senga bo friandu na ba dime. A wa confirme zo banda sikoyo. Batona ba opesa bino kaka bo friandu na ba dime. Eza pasipe mawa. Bible le Dieu ne se présente pas devant Dieu les mains vides. Ben papa ça dit mon frère l'église. Ba dit mais comme ici ko dans RTL. Ezamawa. Ba sala nzambe musu bazolo ba ke coronavirus ezali fléau. Coronavirus nzambe mutati ndiango ah. Ba sala nzambe bo banga nzambe ko. Na landi ba version belé. Tibio sholo ba kinini le 27 eko kende. Les 27 000 Italiens bakoufi. Moko aye na Goma, ce qui pasteur Timothée, ce qui prophète Timothée, alobi le 31, et aussi là, yango ne so continue, tout comme il est le premier. Donc, problème à Corona, nzamba so pesa 50 prophéties. Ah, on ne se manque pas de Dieu. On ne se manque pas de Dieu. Botika ba ventir. Botika ba ventir. Bozo benga. Corona est un fléau, nous avons un peu de tindango. Église est un peu de temps. Ce qui est église, c'est un nettoie-mité. Dans l'Apocalypse, nous avons sept fléaux, sept trompettes, sept coupes. Et que nous avons un peu de temps. Nous avons un peu de temps. Nous avons un avant sixième fléau, nous avons un peu Corona. Ah! Bah, Ikabod. Pour ça, nous avons un peu de pour la vie à désordre. Obengani mama bana, obali mwasi mususu, obali mwasi mususu, obali mwasi mususu. Ekobo, bolingo tikate, vie à sanctification bolingite. Komelaka ba 20 tangu nyonso, ba molangwa tangu nyonso. Bokeba. Bokeba na ba prophétie à lukuta. Tibio sholobaki na biso na ba élection États-Unis mutako leka nani. Hillary Clinton. Hillary Clinton na lekate Trump. Tibio sholobaki na biso le 27 natali image. Ona zolo ba natali image. Le 27 coroner okay. Abimi na goma ba prophétie ba lokuta Bible bi examiner les prophéties. Nous devons examiner les prophètes, les prophéties. Moi je suis prophète. Ce qui nous nzamba lobelinga ite. Ton nzamba lobeli yote. Bonde la pona moli mo nekende. Nzamba linga bakanga ba église. Moko susa ventiré moko za na bi nzamba lobela kinga ba okanga ba église. Nzamba lo baba kanga ba église. Tozo na dispensation de la grâce. Tozo na ba dispensation ya église. Tout ça, la dispensation de l'esprit dans les Écritures saintes. Nous avons sept dispensations. Première dispensation, la conscience. Deuxième dispensation, l'innocence. Troisième dispensation, gouvernement humain avec Noé. Quatrième dispensation, la promesse avec Abraham. Cinquième dispensation, la loi avec Moïse. Et tout ça, la sixième dispensation, il y a Ngolu, il y a l'église. Nzamba lobele ba okanga église. Dieu ne se contredit pas. On ne se manque pas de Dieu. Et septième dispensation, c'est le royaume. Ils a participé mawa. Bande konanga. Félix Ozali na danger permanent. Tant que okangi Joseph Kabila te. Tant que okangi Zoé te. Tant que okangi Jeannette te. Tant que okangi John Numbi te. Tango Fort te. Osana danger permanent. De gauche et droite na yo, François Béa, monte à Joseph Kabila. Vital Kamere, monte à Joseph Kabila na Kamere. Otambo la kana liwa, olia kana liwa, olala kana liwa, olamuka kana liwa. Félix, obazo betelo maboko, bako simba maloba, bako simba munoko, bako kamwa. Félix Tshilombo, celui qui aime bien châtie bien. Nzamba beta fimbu na bana Israël 430 ans en Égypte. Alongoli bango basal sumba désobéir 70 ans à Babylone. Ah!
bon ngana betolo maboko po za muluba ngapi za muluba. Non, je ne suis pas tribaliste. Nazo bundela mabele. Nazo chloroquine ya olivi lembe eza ya faux. Chloroquine ya olivi lembe eza ya faux. Na lakisi bino na pesi bino na numéro de téléphone ya ya usine ya fabrication. Na pesi bino na adresse. Na pesi bino na fax na numéro fo soko yebi ya benga ba na peinyo so yozali balingi ba boma ba kongole ko simba te tangu zifweli di ba tangu ekoki bende konanga tokuta na mbalasima ingénieur Steve Malungwene yayo yangoyo papi cholenga yayo yangoyo tolobe la vie papi gene yayo yangoyo Odombo, Telema, Yuyu Mutumosi, Yayo Yangoyo. General Ngando, Bandeko à Londres, Bo Telema. Bandeko na biso nyonso bozo bunda pona mboka Bo Telema. Olivi Lemba linga mwa ba Kongole na ba Chloroquine ya mbata. Ezalaki wabino molobeli ya mboka. Ezalaki wabino molobeli ya mboka. Prophet King M.B. Elize. Boyebili na komba Bishop Elize. Tokute na mbalasima. Merci Nangaï, na bandeko nyonso. Nandeko nanga Omer, kuna na Londres, na pesi yombote na bosa nyote. Bandeko nanga na State, na pesi binombote, même en Afrique du Sud. Olivi Lemba zona bilo wakulia bozoate. Petit Ofali, bisexuel, alinga sala badon bozoate, aza utilisé par les Rwandais. Tokuta inambalasima. Merci.